Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bobatelaki biso na butu, bobatela biso mpe na moi. Tozangi kimia, pesa biso kimia. Tolalaka na malade, kolamuka mpe na malade. Nzoto ya malade esalaka te, nzoto ya kimia yango esalaka misala. Kuna na Nkamba, Nkolo Yesu, Tata Simon Kimbangu, bokangaki likambo ya kobikisa loposo mwindu. Monaki ete pasi ya moto mwindu ewumeli ntango molai. Boloko nango 4400 ans ya boloko ya moto mwindu. Bino boyaki ko recuperer biso. Nkolo Yesu alobi nga nakei, owana koya kosala ya mingi ya koleka. Emonanaka le 6 avril 1921 kuna na Nkamba, Papa Kimbangu obandaki misala na yo ya kobikisa bato ya malade. Osalaka makamwisi ya ndenge na ndenge. Bikisa pe biso. Na mabota toza ya koningana. Na ba ndako pe toza ya koningana maladi eleki. Ba maladi nde ezo mema biso na nzela liwa. Na 21 liwa etelemaka 9 ans bato bazalaki kokufa te. Ka kosambela, koyemba ba nzembo, kokumisa yo Tata Nzambe. Awa bolobi totonga Yeluselemi. Tika ete liwa etelema, maladi elongwa kati na biso, tosala mosala bopesi biso. Maladi oyo etiaka Satana na nzoto ya moto, Nzambe nde moto alongolaka. Ye moko Satana akokoka kolongola te mpo ye te moto asala nzoto. Bino nde bosala biso. Elanga ezali monene, basali bazali moke. Biso toza kosala kati na elanga, tala ndenge toza koniokwama. Ata tosimbami na maboko ya bato mabe, boza na nguya pe makasi ya kolongola biso na maboko ya bato mabe wana. Pamba te tolotaka mabe, kolota bato ya kokufa, bato bomoi bapesa biso biloko ya butu, kolala kolamuka nzoto pasi. Toyokaka motu pasi, miso, kingo, motema, maboko, mokongo, libumu ti makolo. Mayi te, makila te, tension, l'estomac, malaria, typhoïde, hemorroïde na ba maladi mosusu. Surtout oyo epanzani mokili mobimba na ba frontières ekangami. Tika ete olongola ba maladi wana ekende mosika. Ba frontières efungwama, kimia ezala kati na biso. Kaka yo Tata Nzambe nde oza na manso. Nde yango wana tosengi na yo obongisela biso bato bazo koniokama, bato bazo komona pasi na tina maladi wana. Tosengi kaka na yo Tata Nzambe. Na 21 olobi bana botanga mokili oyo bino moko bokotambusa. Tomoni yango na Afrique centrale, biso moko tozo tambola tambusa mikili na biso. Mosala nde esimbaka moto, moto soki aza na mosala te vie ya pasi. Mingi batangi basilisa bavandi vandi na ba ndako, oke na l'etat mosala ezali te, oke na mundele mosala ezali te. Oyo bazosala bazolongola bango pona nini? Crise ekoti mingi na mokili. Longolela biso ba crise wana ekende mosika. Mingi pe baza na ba problème, ba dossier na l'etat, ba dossier na famille, boyokani ezali te. Talela biso makambo wana po ete oyo tozokoluka tozosenga solution nde yo Tata Nzambe. Bongisela biso makambo, kimia ezala kati na biso. Ba maman mingi babali bazobota te, pesa bango bana. Mosala oyo tozosala eza ya ba tata na biso na ba maman na biso. Biso pe tobota bana baya kosala misala oyo. Toleli pe tosengi. Mwana soki asengi lipa epa tata, bakopesa ye libanga te mais bakopesa ye lipa. Mwana soki asengi mbisi ya mayi epai ya tata, bakopesa ye nioka te mais bakopesa ye mbisi ya mayi. Biso toye kolela na oyo tozo kokanisa na motema. Na oyo ememi biso awa, Nzambe kotala te moto abima pamba. Mapamboli tokende na yango. Kanisela mpe moto nyonso. Na 21, soki osalisi bato, otindi na mai bakende kosokola. Yango nde tomelaka, yango nde tosokolaka. Efongola banzela ya misala, elongola bamaladi na nzoto, etia kimia na banzoto na biso, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.